Tige ekiti bongo awa na Limete, naza devant siège ya répétition ya Bina Filet. Est-ce que ba musiciens bakufi? Tige ekiti chez yo na siège ya répétition, toyoki ba nouvelles na ba réseaux sociaux par-ci par-là que no Bina Filet alekisi ba musiciens, 7 musiciens bakufi. Frère oyo batiki biso, en tout cas paix à leurs âmes. Bina Filet abomi bato, Bina Filet alie bato. Liwa eza mokano ya Nzambe. Nga te naa na pouvoir kolongola basouffle de vie na banzoto ya bato to ya kozongisa. Tokufaka biso nyonso, mais bato batika koprécipite liwa na biso. Moto na moto aza na temps na ye. Et puis bato batika kopesa Satan lokumu na mambo azomérite te. Tala bamusicien mosusu bakufela mpe bato ya solo, musicien kaka na bane oyo bata oyo toza na bamusicien mosusu akufeli mpena moto ya solo, momona mpe ata chaîne moko elobeli yango te, motu moko atya yango te, po omona nkombo ya ndenge mona Bina Filet mpe te. Akumisi diable pour rien, bapesi ye baéloge, makambo tu, tala bakisi balekisi bato, tout ça c'est pas bien. Bato bayebaka élévation ka epa Nzambe, élévation eza makambo ya Satan te. Bato oyo bazwi temps na bango ya kosala badirect, ya koloba n'importe quoi mpo na kombo orchestre na biso, mpo na kombo na nga, nga na nani nabomisi bato, après naobeta concert na vraiment na maîtrise nango te. Eloko na koloba eya te. Nga na nga motu nauti obanda carrière na nga, lala circonstance nyonso, tokumisaka Nzambe. Nga nakumisaka Nzambe, eza bacirconstance oyo ekomi. Nzambe ayebi mpo ya nini aolekisa biso na période oyo. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de awa, bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala baréservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya avenir pour tous. Oyekaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Franck Semay. Bazali place yo kanga ko ba ta Tane. Bali bien. Kita ji. Kita ko juta. Ako tambola. Iboko chango bu. Yaka slow. Yeah yeah yeah. Mwana na mwana benda na mwana mwana benda na idéologie ke mushipa avec une petite partie di nekele wele batula par ba mona pele na baou balobi mwana mwana benda na mwana mwana benda na idéologie ke mushipa avec une petite impact. Salut à toutes et à tous, très chers fidèles internautes, vous qui êtes éparpillés à travers le monde de suivre votre très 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 belle émission Tumba Tumba, cette émission qui est présentée par votre humble serviteur Zachary Mwamba, cet humble petit Zacle, le général de la presse congolaise. Baki c'est la mwana papa Simon Kimbangu Kiangani di idéologie toujours ya maya nsima maya nkamba nzamba na makolo ngulu nakolata sandale mokolo bana poto tout na château rouge wana bokokotizele nga mbongo boke kosombela ngai sandale oyo Jésus Christ alata na Israël mokolo nakolata sapatu di balobi tozala bino boye bobujele nga bato tout balali papa Charles Blaise Mafuta le vendu de reine balobi bujele ngai mama Isabelle Marinette azala deja ya kolamuka bana papa SKK tout bolamuka balobi émission na bino yango oyo tumba tumba oyo lelo tige ekiti bongo awa na limete naza devant siège ya répétition ya bina filet. Est-ce que ba musicien bakufi selon ndenge boza koyoka na ba réseaux sociaux ke bina filet alie bato alie ba musicien akufeli 7 musiciens, c'est vrai ou faux? Yango moni tige ekiti awa mbala ya liboso tige ekita awi ngai ye balobi bougelenga oyo alali. Merci beaucoup na Pablo Kitambala, patron maison Kitam service yo yebi toujours Joyce Mafuala mobala bato ya mama Fleur Ilengisa na kati ya Belgique wana pape te yo mokende la patoche eh, balobi deux fois te maestro kave ngai ye balobi ekoyinda mabe samedi joyeux anniversaire maestro kava balobi 50 ans d'âge, ça se fête demi siècle eh, merci beaucoup motema bato ya mama Carmel Mundemba Kwilu deux fois te papa na Bobila Dawa. Merci na bato tous les vôtres tous des Zachary Mwamba oyo boza bongo éparpillé à travers le monde, boza toujours considéré nga de près ou de loin. Merci encore une fois de plus na Grâce Djunga de Paris, mama Juste Mavidila oyo aza ko séjourner awa na Kin. Balobi deux fois te bo piquer to bandaka mbangu émission tumba tumba ngai tumba tumba émission oyo endimami ekoti partout États-Unis, Londres, Belgique, Paris, Suisse, esika tout partout Brésil et pas eh, namoni ye moko maître Daddy Stone balobi poche nzambe kaukaka te boni basango ya Salvador Mayadi le lion de la tribu de Yolo balobi tokokota po tosola na bina filet. Est-ce que ba musicien bina filet bakufi? Bokodécouvrir soki bakufi, bokoyeba soki mpe bakufi te. Tozokota na kati na mayele sadiki balobi Ramo Ramazani motema nasi mande na kati ya bosoni wana bougele ngai président Ale Mutaga Chini Lutondo yebi Judith Muipata motema Serge Mbo naza kolela Vienel eh, nga Vienel Mbumba eh, elegantismo toza kokota na kati tosola na bina filet mayele sadiki papa na Renedi, c'est parti. Kaka ndenge nayebisi bino na ebandeli kuna na annonce ke tokiti awa tige ekiti awa na siège ya répétition ya l'artiste musicien Bina Filet oyo lelo a convaincre mokili mokili ndimi oh Bina Filet ale ba musicien. Derrière moi, ba musicien bango tout baza au grand complet. Tokomeka kosola toka pourquoi makambo wana et pourquoi esali kaka po bina filet. Yango tokosola lelo na bina filet full boss. Bonjour bina filet. Bonjour. Bonne santé. Ouais, ça va mon nzambe. Ouais, tige kiti chez eux na siège à répétition. Toyoki ba nouvelle na ba réseaux sociaux par-ci par-là que no bina filet Alexis ba musicien sept musicien bakufi après concert na yo na Kinkole. Napesi d'abord merci na bato baotala biso et puis ata naloba boye ekota, hein? Ouais, c'est bon. Et puis merci na bato basoutenaka biso spirituellement, physiquement et puis financièrement. Nzambe azala na bango en tout cas. Et puis bato bamonaka toza na biso au grand complet, orchestre eza bien, tozwi problème te. Ezalaka phénomène YouTube, phénomène internet. Moto mosusu aza sous informé, moto mosusu aza mal informé, moto mosusu mpe ayebi ke ya lokuta, mais ana mposa asala base, ana mposa chaîne na ye ekotisa bavie, ekotisa mbongo na nkombo ya bina file, mpo bina file mpe lelo aza marque. Si, si. Voilà, aza nkombo moko ya pamba te, parce que omona yana bamusicien mosusu bakufela mpe bato ya solo, musicien kaka na bane oyo bata oyo toza, yana bamusicien mosusu akufeli mpe na moto ya solo, mais omona mpe ata chaîne moko elobeli yango te, moto moko atya yango te, po omona nkombo ya ndenge mona bina file mpe te. Si, si. Mais oyo eza orchestre quand même, donc eloko moko soki eleki na nkombo na biso ezala eza ya lokuta, bato balobela yango trop, parce que eza orchestre. Donc il y a une différence ya baorchestre na baligablo, donc voilà. Mais orchestre, en fait, comment orchestre na groupe na yo ezalaka nini? Les Adorateurs. Les Adorateurs. Donc bato batala biso bayeba ke accident wana ezalaki ya biso te. Biso tanda obeta lobi na nsele et puis bafrère oyo batiki biso, en tout cas mpe à leurs âmes, Nzambe abatela milimo na bango. Bango balai na concert na Maluku. Baza mpe bamusicien? Baza bamusicien, voilà, baza bamusicien ya frère na ngai Pida Star. Sikoyo nde na tozwa précision nango, Pida ye moko atindeli nga bavideo, atindeli secrétaire na nga bavideo ya bato oyo bakufi. Donc tellement babanderole ezalaki ebele na nzela wana ya nsele ke bina fila obeta na nsele, ntango bato bamoni ke bamusicien basali accident, bato mbala moko bacheke bamusicien ya bina file. E yoyebi phénomène YouTube, yebi Congolais na mauvaise foi na motema mabe, sans kutu baverifie, bazwi batie na internet: bina fila abomi bato, bina fila alie bato. Liwa eza mokano ya Nzambe. Nga te naa na pouvoir kolongola basouffle de vie na banzoto ya bato to ya kozongisa. Tokufa kaka biso nyonso, mais bato batika koprécipite liwa na biso. Motu na moto aza na temps na ye. Et puis bato batika kopesa Satan lokumu na mambo azomérite te. Bato bakumisi diable pour rien, bapesi ye baéloge, makambo tu tala, bakisi balekisi bato, tout ça c'est pas bien. Bato bayebaka élévation euta epa Nzambe, élévation eza makambo ya Satan te. Je pense bato oyo bazwi temps na bango ya kosala badirect, ya koloba n'importe quoi mpo na kombo orchestre na biso, mpo na kombo na nga na bachaîne na bango, heure oyo bango mo place baza baomisentir ndeni, nayebi te so bao se sentir ndeni. Comment mutu okozwa bainformation ya lokuta, otie na chaîne na yo? Papa mokolo to mama mokolo, ozwi mpe maloba no, ozoloba na makambo oza na information nango vrai te. Yango omoni YouTube oyo mpe eye kokota motu ntango mobengama journaliste. Nayebi te sikoyo soki jour mosusu bayo otya susu makambo na bachaîne na bango, est-ce bato bakoconsidere yango to bakoconsidere yango te? Donc comme conseil, soki bolingi botya babiloko na bachaîne na bino, bozalaka na bainformation mpena vrai, information eza sûre ntango oyotya, parce que boye ezokitisa na crédibilité ya chaîne YouTube na yo. Donc bachaîne wana, pour ne pas citer leur nom, bango mo bayebi bato batiaki yango. En tout cas soki basalaki kaka mpona babezi, bayebaka Nzambe aza juste. Soki basalaki kaka mpona kosalir nga uto baka na problème na nga, Nzambe alimbisa bango, mais bayeba ke na minute oyo baza ridicule, parce que vérité yango, nga naza nani? Nabomisi bato, après naobeta concert. Obeta concert mpe oke mpe obeti concert. Nabeti mpe concert esili, leta mpe atiki nga bongo, parce que bamusicien nde bayo baba musicien na nga, mais baza bato ya leta. Ntango tozokende concert na mokolo concert, ye moko na producteur olinga te tobeta concert. Si, si. Si, si. Merci beaucoup Bina Filet. Voilà. Et merci ndenge éclaircir na bato tout bazolanda à travers le monde, ba Léon Mboma mokonzi ya Autriche et les grands esprits, ba Eva Tumba, bato baza vraiment tellement ebele, ba Monique Kasi Mongo kasi oyo bazwi pena information vrai, parce que émission Tumba Tumba yango yaka pena na masolo ya solo. Et Bina Filet, to mekozonga pe moke nsima, déjà combien d'années depuis embrasser carrière solo? Moi, il y a 3 ans. Je suis vers 3 ans là, donc on a 2 ans, 2 ans et demi à carrière. 2 ans et demi ya carrière, combien d'albums? Deux albums. Deux albums. Album ya liboso, Reculer, Reculer devant, et puis deuxième album oyo eyosalaka tobeta chaque semaine, towana baconcert, Positionnement, oyo esalika tose positionne mpe. Bose positionner. Maintenant, lelo kokumba mpe kozwa mpe mokumba esika yo ozalaki mpe gérer quelque part epa maestro Fabro, tout le monde ayebi. Et lelo mpe yo mpe koma kogérer mpe groupe, bato tout bakomi kovivre na nsima na yo. Eza charge te? Yo ozomona moto moke, nga moto monene te. Yo omonanga, omonanga ndene, c'est normal otunanga be mpo oyambaka bato ya mike ebele. Oyo oyambi siko moto ya monene, donc motu mpena oyo afo akumba charge oyo, mpo na ngai ya charge te, mpo na motu monene na motu moke te. Te, misa mokie ya monene. Naloba naza Tout le monde aza artiste. Nazoloba misia te, naloba naza mutu. Mutu monene. Eh, voilà. So, bato mikie oyo minimize bato wana yambaka nde. Nalobi naza moto ya moke te, donc c'est normal nazala na charge oyo. Oyo omona te, bamusicien na ngai bazala véhicule, bamusicien na ngai baa na bandako, bamusicien na ngai baa na bana, babokola bana, bana bakendaka classe. Donc ntango soki mpenza oyebi ke na motu monene, faut mona yango normal ke makambo ezala charge te mpo na nga. Kozala mutu monene elingi koloba te ke kosime charge ya mokumba, soit toza Moto nango na monene palais to moto monene eza état d'esprit, état d'esprit na nga. Donc nde nabe na état d'esprit, naogérer na bato baa ba plus âgé ke nga. Si, si. Yango wana kozala motu monene, motu monene eza koluka kokomisa bato mpe bazala à peu près, ata bazala vie moko na yo te, mais bazala à peu près na yo. Naza véhicule, bamusicien na ngai mpe baa véhicule naza chez ngai, bamusicien na ngai mpe baza chez bango. Voilà. Maintenant, Mais yo lite na mikumisa pwani mpona nini? Yo oza contre na komikumisa? Te, naza contre yango te. Nga ezaka question ya koloba ke non, c'est-à-dire komona kokumba lelo, parce que yo ozalaki gérer quelque part, lelo mpe okomi kogérer. Non, nabe na motu moke te, faut na gérer. Soki bato bakoka kogérer te wana, nga etali nga na nini? Nga faut na gérer mpo na motu monene, na motu moke te. Voilà, toleka. Merci beaucoup. Comprenez toza bongo na Bina File full boss. Alobi ile aza mutu monene, aza mutu moke te, parce que bato tout baza derrière biso, ye nde mutu baza na charge na ye, maladi kisi ye na pour l'instant. Merci beaucoup, Bina File. Deuxième album et premier album, omonaki évoluaki comment? Omonaki no eloka liboso biso obwakaka na terrain, bato tout d'accord, et parce ozalaki déjà na mwa quand même étoile, eza te mpona koflatter, mpona yambi yo na émission na nga, mais déjà ntango ozalaki mpe epa mayeso Fabo, parmi banzembo bandeko no tu, bamasa no tu, bancien collègue no batiaka ya yo quand même ezalaka mpena au top, ezalaki mpe likolo. E yo kosala sikoyo, osali single ya premier album, évolution nango na komona succès wana, koki kosupporter charge ya succès na yo wana na première opus na yo? Olobi na nga mabebele, nayeba te. C'est-à-dire na reprendre Bina Filet lelo oza na deux albums. Premier album, ntango ebimaki, single ya liboso esalaki keno eyaki na vent, parce que oza mpe moto oyo, ouais, mon choix sali, oza mpe moto oyo na esika ozalaki, nzembo otiaka etiaka mpe bar likolo ke ya baancien collègue no mosusu. Maintenant, komona sikoyo yo moko otie olance première opus na yo, epesi makambo, succès wana. Petit Zadi, siko mpo na nini bavaleur ya bato bolingo reconnaître yango kaka en face? Non, namoni yo te, olobi boye ntango osala bémission na bato, ozoloba baancien collègue na ngana. Non, namoni yo te, olobi boye ke nzembo Bina File esala succès koleka ya bino, ebeta koleka ya bino. Non, namona te. Mais nde nini oloba ngo kaka ntango wana? Nga bopesaka biso barespect na bavaleur na biso, ata na baabsence na biso. Eza kwanga nde nasali no émission lelo boye na commande nani ozali esika nyonso na ozala na opesa valeur na yo na place na yo ke non, so eza na bato basala émission bien, petit Zacle mpe asala émission bien, na olinga te ka jour na okutana na yo nde naloba. Tomoni sikoyo okoyamba, nakoyamba se collègue na yo, soit omoni biloko mosusu, il faut kaka ndenge olobi vérité. Non, la mpena motu to ayebi bana tu ya mayeso Fabre oyo lelo baosala fierté, batie mpe bato likolo. So tobi totanga ata 2 3, yo oza parmi 2 3 wana, ntango mosusu mpe oza moto ya liboso. Vous comprenez? Eza te ke non. Mosusu te, ezala l'aise. Te. Loba bien. Naoloba po te, oui, ntango mosusu oza moto ya liboso. Ntango mosusu te. Parce que ntango mosusu Nga na déjà moto ya tantôt plutôt te, nga na tatone te, nga na moto ya tatone te. Loba makambo na nga bien. Soki odessiner nga, dessiner nga na nde naza. Yango nalobi ti so natangi trois personnes Te, nga na ntango mosusu yo oza te. mpena parmi trois wana. Te, nga na tantôt plutôt te. Nga faut dessiner nga bien, kodessiner nga na défaut te. Naa mpenza mutu, donc nga na mutu naotatone te, nga naosala mpenza carrière. Ntango obeta histoire na nga, beta yango bien, mpo ata lobi na te na bomoi, bana na yo na bana biso tobota bazala na mposa bayoka histoire na nga epa na yo, bayoka yango bien. Donc beta yango bien ero, mpo ozosala eza baarchive etikala. Beta yango na bien. Nazobeta yango bien. Beta bien. Mesdames et messieurs, comprenez que nous sommes avec Bina File. Yango mona yebi si omoni ba question eza nga ba réponse eza yo. Mais bato mosusu ba otala babi ah moi succès ya Bina File et comment PCP moi Moi te moni biloko mosusu naoloba Bina File. Okodessine nga bien lelo. Nakodessine yo bien avec le temps. Parce que eza na minute oyo. Oyebi nga lelo. Nayebi yo lelo te, nayebi yo kala. Mais yango moni sikoyo biloko mosusu il faut pas nga na comprenez que eh Bina File pardon. Bile non non félicitations vraiment merci na bana mai tout vraiment. On a dessiné yo. On a dessiné bien. Bon ça va la dessiner bien lelo. Bana tout ba osala fierté ya maestro Fabro yo za parmi. Naza parmi te. Sikolinga loba bon yo za mutu ya liboso mutu ya yambo. C'est bon. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Pile. Moto asilikelo aza te po bayebi mpe kokosa te. Si, si. Bino boza ba église au milieu du village. Si, si. Donc yo, en fait, faut toluka tozala sincère devant Nzambe que devant ba personne, devant bato. Si, si. So oza no olobi na yo boye, oza no sincère devant Nzambe. Ata mutu moko boye, alinga yina yo po yo olobi boye. Nzambe akoprotege yo, Nzambe akokotela yo. Voilà. Merci beaucoup Bina File. Lelo deuxième album na yo oyo positionnement, c'est-à-dire on s'est positionné. Et ça a plus ou moins combien de titres? Ah yo no dessiné nga. Na se positionné. Album ya na 17 titres. Nzambe asali grâce ekende bien en tout cas merci na ba mélomane. Ndenge ba consommer album na biso déjà ba fruit ya réussite album. Eza ya depuis ba longoli ba couvre-feu to livrer déjà 12 concerts et puis to tika na 8 concerts tozo beta. Donc chaque semaine tozo tozo baluka baluka et puis ya na deux concerts eza libanda mboka to na na mois de décembre toza na Mbanza Congo eza province mo na kati ya Angola et puis toza na concert mosusu na Ouganda le 25 décembre. Après ya na ba clause mosusu oyo eza nano en cours nanu to confirme yango te moye tolobela te mais Nzambe asala grâce album na biso ezoke bien. Lelo 5e génération Bina File surtout tomeka mpe kotala so otali bayano bafali bafere bahéritier tout consort lelo nano omona mpena mwa bato atia mpena bato likolo so natali banani baya na yo entre autres Ferre, Fally Ipupa, Héritier Watanabe, Fabregas tout consort nani mpena omoni ke so ofandi te nga file mpena baline na nga mpena oya na baline ya motu osongolo oyo mpena atie bato likolo lelo. Bon, eza na bato mosusu batiaka baton apres bakweyisi. Ya moto mosusu banda atya baton aza kaka kuna. Alors pour ne pas léser les autres. Si, si. Omoni hein? Voilà. Biso toza baartiste esalaka bien bino nde bolobelaka biso. Yo mpo oyebi. Si, si. Oyebi mona mona classe na ye. Si, si. Moto oyo nyonso asala mosala bien na Congo, ayebaka nga Bina File na nga baestime na ye, na nga baconsidération na ye. Na ba oyo bakweyisa baton, na ba oyo baya nango, na ba oyo bango mo babukaki baluka basude, na oyo atikala nango kaka bayebaka Bina File aka na ba respect na bango. Biso otangi pata moto yango mpo aza na bato ti lelo esali mpe bien. Te wana bino Wana nde oconfirme. botangaka. Bino ba journaliste bino botangaka biso te. Merci File. Wana biso moto otangaka biso. Sikoyo lelo Bina File oye na kati ya milieu mpe opusi opusi mpe bato ofandi opusi mpe trois fois hasele aigle mopanzi opusi mpe koto okoti mpe ofandi komona mpe bato baobeto na bar esalaka nini komona sikoyo lelo mpe Non, déjà nalingi to rectifier mwa moke. Nga napusi bato te. Bato lokwa nde tivela so Fally nde olobi bongo trois fois hasele a kilo okopuse na combien de maboko? Combien de maboko oluka opusa Fally? Oyebi combien de bato baluka bapusa Fally yango bango mo lelo bakoma babima masebe maboko kaka masebe eza awa malade maboko awa, maba masika maba maba bamotale loin. En fait nga napusa mutu te. Nga eza kaka temps na nga Nzambe alingi Si, si. na temps na nga ekokisami na osala carrière na nga bien eyekende bien. Musique na nga nde eyaki bato baaccepta yango ndenge baaccepta mpe musique mosusu. Donc voilà, ça n'a rien à voir na ke oh pusa Héritier, pusa Ferre, pusa Fally te. Baza bato ba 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 kilo trop. So eh on en oloba na na pusa bato ya bongo ya lokwa na omilukela problème. Tunaka bato baluka bapusa bato ya kilo nde basuka. Omona moto mosusu na kalanda aluka pusa Fally, mais lelo aluka pusa mpe nga. Si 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 si. Comprendre sikoyo. Donc omona ke kopusa oyo ya mambo boye balukaka. Sala noka carrière no yo moko, tala makambo na yo, mpo normalement moto anda apusa Fally na kala, oyo anda atindika Fally na kala, lelo boye faut koma opusa ba Davido, ba Gims, ba R. Kelly. Mais omona yo uta na Fally, mama bu okiti ntina bina file. Donc wana baisse. Lelo succès ozobeta na babar, ça te fait comment? Esalanga bien te, esalanga bien. Eya grâce Nzambe atia kati na ngai, et puis merci na bato baokonsome banzembo na ngai. Voilà, esalanga kitoko. Eh, komiyoka, ah, petit Zacle, ezala pasi ya na kino bayoka ata nzembo moko, ezala pasi. Mo bozwaka mpe ntango osala baanalyse. Oh, ah, lelo na Congo tokomomona bino, omona mutu na espace ya ba 6 mois, moto abimisa ba 3 générique. So ti moto akóma na niveau bongo, seke faut comprendre ke ayebi mpenza ke aconscient ke nabimisaki, bayoki te, nabimisi lisusu, bayoki te, yango nabimisi lisusu. C'est-à-dire bato wana nde bakomo se sentir osila. Kasi eza bongo. Oh, boyo omona musicien obimisi no ya liboso na featuring, esimbi te, ni tournée ni concert. Obimisi susu, esimbi te, sans tournée, sans concert. Oyo so obimisi yo wana kutu ya kotuna o question te, eza réponse. Yango wana alakisa bino ke makambo na asala esimba te, yango na oforce esimba. Donc biso sikoyo, Nzambe asala biso grâce, obimisi boye, bato bayoki. Ah, faut beza Nzambe merci, maboko mpona Nzambe. Moi nde na boye na l'aise, nde na boye na lancé projet te. Nalobaki na misa album après 2 ans, mpo nayebi ke banzembo na nga déjà ekende bien. Lokola eza 17 ti 2 ans, nyonso efanda na place nango normal. So oyoki nga ava 2 ans na nde olobaki nde naza boye, nabimisa bor mo simbi. Namoni mpe libanga na mbamo directement esadresse na motu moko oyo mpe toyoki komona auti osalasa babiloko mpe namoni biloko mosusu obima soki na novembre, ata mosusu yango wana wana esimba ete yango wana. Merci beaucoup bina file. Lelo kogérer succès na yo, secret na yo ya succès eza nini ke lelo mpe bina file? Secret nanga, mambo oyo oyebi te. Secret na yo eza? Mambo oyo oyebi te. Mamba gwa babwaka na gwa makasi, bando otambola makolo ngulu neti nga boye. Baba tokotano maison moko, lelo siko tokutani milio na sandale, nga makolo ngulu. Ya mambo oyo oyebi te, ya mambo secret succès eza batravail na nga oyo nasalaka, ba ntango na mipesaka mpo na boulot na nga, badiscipline na nga na mambo Nzambe alingi ekokisama kati na nga na étoile na nga. Voilà, c'est ça. Yango wana mpena raison ya kogérer succès na yo. Po oyo oyebi te, yango wana. Oyo oyebi eza fo naleka baémission ebele. Yango oyo oyebi, mais oyo oyebi te, soki eza mambo ya dans l'ombre, mpo moto mosusu akoya lelo aleki mpa Zacle, akati so afingi bina file, yango wana succès. Ya succès te. Succès eza mambo oyo oyo bato bayebaka te, yango nde moto ebotaka succès. Oyo bato bayebaka te, yango nde ebotaka succès. Oyo bato bayebaka te, ti basacrifice ose donne na mosala na yo. Ya mosusu okeba te, oke boîte te, ya mosusu bato balali yo, olali te, okoma nzembo. Voilà. Est ce que file succès alaka fo mpe gwa esanga etambola mpe na gwa? Succès eza gwa to? Nandimela yango te. C'est vrai. Nandimela kisi te. Sikoyo na bandeko mosusu mpe basalaka mosala mpe bien, ayimba mpe bien, akompose, baokoma bien, aza mpe na badiscipline wana, mais ta mosusu succès eza epai na ye te. Eya sikoyo nzoto ti omoni ntango tobotama ya na bana mosusu basaka bango neti ngai, bapeti na nga tout nyonso sans exception, bapeti na nga tout na bamasa na nga tout oyo toyemba na bango na quartier, e tobanda oyemba na bamatete na bakisensu, bayebi ke na ada moto ya succès ele. Ata na batinele mamino aloba bana matete asolo bayebi mponga na ndo auta kisensu na koyemba na matete, napesi bave na nga bajunior kila bakisi bambote ele. Ata na cheka ah nosaka succès, bato basepelaka so na ye orchestre nyonso na oya nakoma na nosaka succès. Donc eya de eloko mo boye ya kati na nga, omoni eloko mo boye ya kati na nga. Oui, bien sûr, moto mosusu akoyoka mpe na expérience ya mambo ebele koleka nga, mais ana étoile oyo nga na nango te. Si, si. D'ailleurs. Zalaka na expérience no nga na na étoile. Nzambe apesaka moto na moto na tana. Nzambe apesaka na moto na tana ye na ba chance pe ya famille. Neti biso to bana mowe basaka. Famille esaka mpo na yo. Famille elobela yo ke nyonso osala esimbaka. En plus nana na chef de famille. Nayoka siko moto moko oloba otonga yo ke père no moto asimbelaka bama makambo. Mais soki ku père no asimbelo makambo seko ya bien parce que babi ba papa baza ba nzambe aseti. Donc danger maboko mpona père na biso. Merci lelo. Oh dérouté te wana oke libanda te père na yo moko simbo eh oye goût. Ba nzambe aseti. Mokomosusu na na Instagram na mère na ya mai. Natala Instagram esali biso lia loso na madesu. Eh na nolia ah waya mikolo loso na madesu batia makoso. Makoso. Namoni mama esali bien. Danger. Eh. Merci beaucoup Bina Filet na opportunité opesi biso et toya parce que tosala mwa entretien oyo ya koyeba mpe bato mwa ndenge makambo oyo ecirculeki ya ke no Bina Filet bamise bakufi bango tout baza au grand complet mais nayebi te ntango mosusu message nini okoki kosadresse na bato tout bazolanda à travers le monde na baoyo balingako na baoyo balingako te na baoyo baodécouvrir yo kaka lelo. En tout cas bato balingaka ngai merci, baoyo balingaka ngai te na na message te. Oyo olingaka ngai te, message nini napesa? Non, yo olingaka ngai te, ngai mpe nalingi yo te, donc message mpe ya te. Bato balingaka nga merci, merci nde bolingaka nga, nde bosoutenaka nga. Voilà, message yaka mpona bayeba ngai. Bayoka ya yo. Boyo olingaka nga te, message nini napesa? Okopeseka ata mosusu wana hypocrisie papa. Nga nazalaka na kana te po yala moto mosusu alingaka bino file te, mais aleka na TV akosi na na posa unité, na na posa bolingo, tout ça. Nga azalaka bongo te. Omoni lelo nga na bato bakomantaka mabe se nga nalingaka bango te croire so mpe mokomosusu tokutani no boye farafara na tel mpena elongi yango yango sifo nasala eloko nasali. C'est-à-dire bato tu omoni so obimisi eloko bani baokomante mabe baofinga yo, bango wana olingaka bango te. Bo nalingo ndene. Mais ntango mosusu eza mpe mpona koencourage yo, ntango mosusu esika moko obebisa. Insulte moto aye mpena boye afinga mpena nini oyo ya mama na yo, moto abongo olingi neti camarade ex président nanga afingaka nga bongo chaque jour, jeune moko soki Samso azala so na France. Ainsultako chaque jour. Chaque jour afingaka nga, afingaka Robin, afingaka Déplique, afingaka banzoto ya bamama ya biso. Achange mikolo akomi soki code 16 bar soki nini mwaka nda talaka émission omoni aya okoma ya ya ndenge afinga. Donc oloba mabe, oloba malamu, ya ya ponaki aya kofinga nzoto ya mare na yo, moto abongo oyebisa nalinga. Donc moko tokutana so yo nga na munduki, yo nde bare nga, so nga nani nga na bare yo, nga nazala bongo. Voilà. Maintenant sikoyo message ndoko. Sikoyo moto abongo eza message ya bien, apesa message nini? Lelo mpe file ozosonge un jour mpe soki bandeko na biso. Suka ata na nga te, ya na bato mpe baconseillaka babi mpe ah, file mabanga eleki ebele na nzembo wana ya remarque. Mais moto aoya mpe nafinga nzoto ya mama na yo, ya ndeko na yo, boye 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 boye. Nga bato abongo ata ofingi nga nabetaka maboko na bongo na olingo te. Ata na spiritualité so mpenza na concentre lo bien na bino nasala fo na kosala yango nga na bongo nga na dent pour dent, œil pour œil, voilà. Merci beaucoup. Lelo file oza mpe na boule, ozalaka mpe na likanisi un jour mpe groupe d'accompagnement na yo bokende mpe kose produire ndeti na mikili ya poto, mais message ndoko lancer na bandeko na biso bakombata oyo ti lelo avant mikolo oyo tioleka bauti koannule concert ya Koffi Olomide, babandaki nano na Werrason, bakomi komi na préfecture, baannule concert ya Werrason oyo alingaka akende kobeta pour la cinquième fois et pour cinquième fois na Zénith de Paris. Baannule concert Koffi Olomide mpe lisusu baannule. Nini okoyebisa mpena message ndoko s'adresse mpo un jour mpe bango eza kaka te bosuka kaka na Congo awa, bobeta kaka na Congo, parce musique osala ezodépasse, ezokatisa bibale, ezaki bato mosusu mpe ta mosusu ivoirien to camerounais to gabonais moko azalaka mpe na mboka moko aza na posa mpe ta mosusu aya koparticipe to akokota na concert, mais bandeko na biso moko propre bacongolais baza kointerdire bino boevre kuna. Message nini okoyebisa vraiment na bandeko na biso bakombata? En tout cas terrain wana na maîtrise nango te, terrain wana na vraiment na maîtrise nango te. Eloko na koloba eya te, nga na nanga motu nauti obanda carrière na nga lala circonstance nyonso tokumisaka Nzambe. Nga nakumisaka Nzambe, eza bacirconstance oyo ekomi, Nzambe ayebi mpo ya nini aolekisa biso na période oyo na biso na bandeko na biso bakombata. Donc quelque part bato na bato na camp na bango bayebi mabe na bango, bayebi mpe malamu na bango, bayebi baraison na bango, bayebi batort na bango. En tout cas nga na eloko na koloba te na kati wana. Soki lelo ta mosusu producteur moko Jean-Paul Kalema, maison production 5 étoiles, ana posa pa produire yo ta mosusu na Londres to na France et tout consort, okobanga mpo bandeko bakoba to? Yango nalobi, eloko alobi ya te. Kote na biso bamusicien, so toyebi ke toza na babavire, toza na mabe, toza na baerreur, toza na bagaffe oyo tosalaki uto tosalaka, tobongisa kaka, hein? Tobongisa kaka. Bandeko na biso mpe bapapa na biso, bayaya na biso mpe, kote na bango mpe babongisaka, voilà. Merci beaucoup Tobi. Pratiquement na suka entretien na biso na bina filet full boss. Nayebi te, ta mosusu bato balandi yo, moi deux trois personnes na message moko fort oyo ta mosusu okos'adresse na bafanatique na yo. Merci na bato nyonso baconsommer album, baconsommer album nde baconsommer. En tout cas, Nzambe merci. Moto asepeli na discours na biso, merci, toza ensemble. Oyo asepeli te, yala bye. Yala bye. Oyo version 2002. Wana 2022. Wana ya Fally. Kasi vi asalelaka, vi asalela version 2021. Eyasalela version 2021. Yala bye, kata bango. Yala bye, kata bango na papa na bana na bacousin na baleki na baya ba bafaible. Yala bye. Yala bye. Voilà, nga na bagenre bato te. Oleki na TV, yo moko olobi mamno, après na suka o bapropos nyonso eleki awa, oyo asepeli nango talimbisaka, ya kozala lâche. Un homme, ntango oloba, faut asime mambo oloba, eya makambo na yo, ya baréalité na yo. Omoni lelo na kati ya YouTube, toza na noix, toza na bombe, toza na whisky, toza na tsebo, toza na fufu, toza na mia. Parce que olingi oloba ni par là? Moto mosusu aotala YouTube, aa na dinga baye banoir, donc alinga yo oloba makambo selo noir na ye nde. Nde ezodirige, ezocommande. Yosepelise moto mosusu ameli bombe, donc ana mposa yo oloba makambo selo bombe. Donc ye azwa makambo boye. Moto mosusu Ça, c'est vrai. Moto mosusu ana nzala, donc alingi beta masolo amia mpo yoyoka gu kobeta masolo teke naliaki, famille aliaki te. Moto mosusu ana badringi na ye, ameli batirbo na ye, ana mposa loba makosa mpo yayoka bien. Bato ya bongo nde bayaka bayofinga. Or mutu faut ozala libre. Si, si. Faut loba mambo ya yo réalité. Nomo nde nafandaki te na bino na mutu monene mpo na mpe monene. Si, si. Mais moto mosusu alinga loba oa moke. Soki olobi oa moto monene déjà, faut nazalaka moto monene mpo Nzambe atiki nga na mokili, naa nyama te, naa moto, apesi nga souffle de vie, faut na nene. C'est sentir, ouais. Voilà. Donc voilà, yango mwa nga nalinga bato bamission balobaka bongo, bapesaka nga kanda ke o mamu nalobi awa, moto asepeli nango talimbisa, alimbisa nini? Olobi makambo na yo. Donc nga so nalobi makambo na nga, na nsima yango ti suka. Donc nazalaka te ko bato bolimbisa nga nde nalobaki te. Osepeli, c'est bon. Osepeli mpe. Nga nazalaka verdict: osepeli te. Yala bye bye. Merci beaucoup Toyo. Pratiquement na suka entretien na biso na bina filet, moi deux trois personnes oyo balandi yo, ntango mosusu mpe bato ya yo. Mbote na bato tu batali ngai, Nzambe azala na bango. Napesi mbote na Félix Tigre Noir, napesi ye bambote, maître Félix Tigre Noir. Et puis napesi Junior Check Fou, mbote ebele esika ali na France. Nga na bamaître solo, bamaître propre oyo bafingelaka bamusicien bato te mpo babwaka bango, fingela bina file mpona bwako te. Bao mpenza bamaître bocard, balataka mpe bien, balukaka mpe la. Voilà, napesi bango bambote ebele esika bali. Et puis napesi mbote na Pablo Kitambala. Patron maison Kitam Service. Et puis napesi ba bon séjour au pays na Jonathan Farel, napesi ye bambote. Napesi mbote na Sapo de Palaisie e napesi mbote na Richi Kanga, styliste de Lyon. Napesi mbote na vie na nga tonto Babachi Desquared ekomaki. Merci pour tout. Ekomaki to ekomaki te, ekomaki ya Cha Dodo. Et puis napesi mbote na ya Papi Matalatala. Puis bah, bon séjour au pays na vie na ngai Gigi Palmi, la Palmeraie lui-même, le boss en personne. Merci. Merci beaucoup, merci na bato bolandi émission na bino Tumba Tumba. Ezalaki bongo présenté par Zachary Mwamba, le petit Zacle, le général de la presse congolaise, l'homme de Tumba Tumba. Faut bakiselanga mwana papa Simo Kimbangu Kiangani. Balobi idéologie toujours ya ma nsimi kosima. Et puis na mbote na Kora, Kora Number, Kora Number, et puis Noko Lolo, napesi ye bambote ebele. Kitoko. Merci beaucoup na papa Charles Blaise Mafuta, mon mentor, hein? Eh, sponsor officiel ya émission oyo Tumba Tumba motema bato ya mama Isabelle président association Kisita de Bretagne merci na mama Gista Mavidela merci na Eva Tumba na Anvers wana kulutu nanga merci na Pablo Kitambala patron maison Kitam service merci na George Mafola merci na honorable Arnaud Waku ya mama Emeraude Pukunga de Paris pa, euh, na robosana te Maestro Kava oyo azo fêter 50 ans d'âge na ye vraiment merci beaucoup motema bato ya mama Carmel Kwilu merci na bino tout derrière la caméra Maël Sadik merci à mon boss Franck Stemay Disuka merci à Divine Voulou merci Chaton Kolo merci Ozenga Inla euh, merci na bino tout portez-vous bien c'est parti. Après confinement, réouverture ya nganda taba chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga de Weekend boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kolia oza komela oza kobina pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo ye nde moto akolanda kopalola awa bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga Soki olingi osala ba reservation, obengi na ba numero oyo pe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. ONG Avenir pour tous APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya avenir pour tous. Oyebaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko. Afrique Info avec Frank Stemay. Kiyanda Nkala, twende! X-Bass.